komoneso akotali sakaza nzambe na vina yo amen akotali sakaza nzambe na kacha libota na yo amen alléluia yobi ke nzambe akofaire retentir makona yo ninga sala ka autrefois na ba lépreux désolé bana 2 Rois chapitre 7 Israël kotaki na nzala makasi il y avait 4 lépreux ba lépreux za ba katala mamisapi ba fandi ba ndiko beta calcul ezalo kwa biso lelo boye nzala ezala mboka makasi batel babiti na nzalo yo surtout kende kuna peut-être na ville nzala eza to kende des fois peut-être kota mera fo nzala ezali kuna eloko ezate to ya eloko ezate babite to décider to boka ngunda wapi na ngambo pa ba voisin amen surtout to pesa image nango lelo eza wapi na Rwanda amen alléluia atali Kinshasa nzala kito boka ngunda tana wapi na Rwanda sike ba mo so basani baboma biso amen OK tant mo ba zo décision babuaka ba on abi wapi na libanda ya ville alléluia OK avant ba ba zo décision yeni décision on nzamba zo ki déjà avant amen alléluia décision précédée bango avant o mo sala nzambe na kombo Élysée aso déclarer alors bilobi na tango yo biloko okita biloko okotebe na mboka amen et là zo sepele que prophétie oyo etiki ba bazaki na ville etiki ba bazaki na contre ke ko landa ba twabuwa ki sama libanda amen alléluia alléluia et ko landa ba écarta bango amen ba fa ba su décision bibe so ba tawa ndi ko tambola ko kende na okenda bango OK il y avait des paroles bande ko accompagner bango et transformer makoda ma comme na pri lokolo ba char amen et bandi ko pesa lo kito lokolo ba char alléluia et là zo sepela na kacha lisolo na zanda biki basa batu ba négliger bango na OK na tawana ba Syrie banda ko nyoko la Israël banda ko beta Israël alléluia et ça qui pour la rare fois que Israël basa nini ba yeba na kokota défaite na ngambo ba Syrie amen OK nzambe peut décider ya ko humilier ba Syrie na mukolo wana il s'est décidé na armée na ye à proposer na nani na 4 les amen alléluia na 4 les basa ni ba 6 makambo amen alléluia siko question nazo mituna on a zo été ko mituna mais pourquoi seulement les lépreux amen pour na nini karabango amen yo na zo mitu ko mituna likambo pourquoi faut comme la kanga amen zamba sala makam na azarte amen zamba sala makam na pamba amen oyene siko nezo rasiro oyene siko na pamba amen eza eloko moko nzamba linga introduit na bomo amen ndena bi pourquoi surtout zongi moi sima muke o remarquer que basirien bazaki na nyongwa Israël nyongwa nini na 2 Rois na chapitre 5 bezolo bazaki na chef d'armée moko na Syrie na koma na man o azaki na zaki lépreux amen azaki lépreux bezolo banata moko boy bazaki na serviteur moko boy ba ko mandater a ko zolobi ko apina Israël amen aya ko zolobi ko apina Israël ndelobi azaki chef armée pas azaki lépreux tango aye pa Élysée a renvoyé wapi na mai ake abwa kami na mai abiki a ko pesa Élysée biloko Élysée aboya amen alléluia aboya alléluia la question que je me demande mais pourquoi Élysée aboya ki biloko wana amen alléluia alléluia aboy biloko abi na osimba biloko na tezonga biloko na yo tango bandi ko kende mosala Élysée Géasi akeko wela ko simba biloko wana azala frapper na lèpre amen alléluia OK tango akei aza frapper nyongo wana etikala ki pa na nzamba amen alléluia d'une manière ko faire comprendre que biloko wana ezalaki permika ba lépreux fa ba simba amen parce qu'il y a les prêts qui na Israël azoki lobiko il fallait les prêts moko simba pasa nini a inauguré biloko ba Syrie amen alléluia tango ba ye aboyi biloko akei yango mo tango bazongi nzambe po sala makambo changer makambo de la même manière ndela bi roi na chef d'armée Naman ayaki na armée na ye po zolobiko na Israël nzamba ye ko utiliser armée na ye ka ba lépreux bo ba kende ko récupérer biloko ba sani ni o ba perta amen alléluia yako mona ke tango bazozonga nzamba utiliser makona mo lokolo ba char et que tango ba kei ba bruit na bango komi na ngambo ba Syrien ba sundoli biloko amen ba ye ko inaugurer bolama amen d'une manière qu'on fait comprendre que nzamba décider za bolama o yo fo inaugurer amen o ya yo za yo amen o bakanga yo za yo nde fo simba amen ndebi ke biloko ba Syrien ezaki permis ka ba lépreux fa ba simba amen alléluia
bazo tambola malembe OK malembe bazo kende nzambe bazo faire retentir makonda wa rubasha amen yona so déclarer na tongwa lelo oya yo bakanga oya yo basimba ndongo zo beta boko nzambe bazo kesa makelo na ngwa nguna oya yo bakanga bako resila bako refula ngona komona Yesu oya yo basezisa bako sanza ngona komona Yesu bien solo baba lepre bakatala misa bazo tambola malembe OK malembe bazo tambola nzambe bazo créer ba de amen alléluia yona bina yo que des fois prière au sala malembe na sika oyo yeba ke zo créer ba dégâts na ngamba nguna amen oya yo foyo bika amen yami zamba salongo luto yondo inauguré bolama famille na komona Yesu ndenge ba lepo ba inauguré bolamo ya mboka mobimba amen bato ba negija zamba décider ko pona ka bango po ba inauguré bolamo ebunga kana kata mboka amen mukolo wana bi ezolo batang ba komi ba biki bolamo bazongi na ville lokola bazongaki na biloko parce que muto aza na mbongo aza na barrière te amen muto azwa na quelque chose batike la accès libre amen bakota na audience au mona roi na facilité alléluia OK bango autrefois bazaki na accès amen nabi ke nzamba ko salo bolamu okoma na accès biso zaki na accès nzamba ko salo bolamu ke na nzela yo bakambo zaki ya kokanga ko fungoma na kombo na Yesu oya yo na bia na décider ko zongo na kombo na Yesu oya yo ko zongo na kombo na Yesu o perdaki bakangaki basimbaki nzamba ko faire retentir bruit moko oya yo ko bima na kombo na Yesu amen alléluia parce que tango ya nzambe tango ko kaka pour nous faire retentir bakanga ngo amen bezolo batango Yesu akufi bakeche na tombo bazui libanga batie pour na ko empêcher amen premier jour libanga résister deuxième résister troisième jour bezolo batango moi jaillet alongo libanga amen libango banda ko tia pour na ko kanga a utiliser pour na ko vendre amen alléluia yabi ke nzamba ko utiliser loko batie pour na ko empêcher yo eze loko ko vendre likolo na amen eze loko ko mema yo vers la gloire amen eze loko ko introduire une élévation bako tia empêchement bako tia barrière nzamba ko utiliser ka yango pour élever amen alléluia denabi nzamba faire retentir ba bruit ya ba lépré lokola ba char et créer trouble manga banguna ba zubiloko ba bénéficier ba suki bongo amen surtout que to zongeli awa bisika to tukotanga na chapitre 3 bazo présenter biso mutoto lobi ayaka liboso temple musane ni za ko senga na biki nzamba prépara lié pour na muto ya pamboli na ye ayaka wana asengaka bini mania ko faire comprendre ngana OK eloko liboso to remarquer awa mutu oyo abandé ko participer ni na culte to na prière ni ko assister amen makambo prière kuna etaliete amen Marek zaki posa na ye me etala ki ete ya bandé ko ya kopi na ye asengi bambongo na ye bapesi bambongo na seni azongi ndako amen alléluia elo nazo se plaper ko kamozani mukolo wana ndenge bibezoloba lipamboli to miracle Etienne nous pose par rapport à bateau bazaki na kati temple alléluia ekoko landa muto ya zaki libanda amen o ya zaki ni na kondima alléluia ni na foi ni à présenter le moko ata besoin moko te alobiko alléluia alléluia bini mania ko faire comprendre yo ezana tango moko nzamba za la posa kondima te bazana posa présence na yo amen azana posa kondima te mais azana posa placement no bisiko za amen alléluia yana zo rasiro ke ko yeno siko za azar amen oyene siko na pamba amen eza bolamu monza wa bongisi pona amen batala état d'âme muto amen parce que biso de fois poto to sala service pas mutu to luka hotel état d'âme amen asalo lenge nini te makambo pa na ye ko bika akobika makambo te pona nini état neza malamu te amen nzamba za la pose état na ota za la pose présence amen yabi osali erreur était oyene siko amen osali erreur était à replacer le siko amen oye de fois le rôle téléspectateur oye de fois tala makambo ningo le kana nzamba préparé pour ça le bolam amen alléluia nabi muto yo neto lobi amanifesta sidi moko te kondima anveza sidi moko te a besoin ayaka ne makambo ne libanda mais elo nazo sepela libando azalaki nzamba localiser amen nabi ke nzamba localiser na komona Yesu à travers ce programme nzamba localiser na komona Yesu amona ta sacrifice na kolongola ndako yene sika o amona ta lo lenge no yene sika amen asalo bolamu par rapport ya présence na amen yana solo bana OK nazo rassurer yo
nzambe des fois za na posa ko ndima na biso te.